Défi, oui, tobetaka na défi, mais ya défi ya biso moko. So tobeta défi ya moto abetaki avant biso, mbe toyemba ye te, mpo avant biso stade bato bayemba ye te. Bayemba ye te nde? Ka défilé, moto aleki liboso, bamajorité nde batemi na nsima, baoningana kaka boye, bazongiseli baréponse. Ye aleki liboso, abeta, change bilamba, azongisi, abetaka badéfilé. Koyemba ezalaki, bato balobi ke babeta stade, bayokisa Wenge soni te, mpo baza bafanatike ebele. Fanda na yo, babanda koyosa Wenge soni kala, batikela bango guerre, bitumba babundaka na jo ya mannequin. Jo ya mannequin agana, agana nde kaka bango, agana nde kaka bango, ti biso toyei kolongola yango le 18 janvier, oh! Le 18 décembre na 2020. Mi-ange mi-démon ebimi nzela mona album ya jo wana, ta alala ti lelo atikala. Bango bapola papa. Eh, bango bapolaka na ya forfait, na ya tombe. Donc bapola tellement yo, bawenge eza fier na bango lelo. Wenge elemba bango, bapola, bapola. Soki wata te, franchement, natali baanalyse ya bato mosusu, namonaka eki bozoba pene ezomonana boye na miso ya bato. Stade wana, nayebisa yo, lelo oyo eleki na baalbum oyo ebimi. Oh, eleki na baalbum? Oh. Mais ozomona journaliste moko bafutaki pa musicien moko boye, mpo alobelaka musicien wana, mpo akotisaka musicien wana na baactualité tout. Ata musicien wana aza na ye te, ye fo mosala bapesa bango. Seka lisolo mo ebetami na Congo, ye fo kotisa kombo na nga mpo nazala kaka musicien na bango abimisi album. Ozomaka journaliste bafutaki mpo na mission wana, mais avandi na TV mpo alobaka mamba concert, donc abosani na album na bango. Ozomona journaliste moko abala na famille ya musicien, album na bango ebimi, mais aosala badirect na nkombo Héritier kaka. Bato baolobala bango bongo te ke otika bango te. Bato bazomona neti bino bozokima réalité, bozobima libanda ya réalité mpona kosepelisa jo moko boye. Ozo comprendre? Jongo mpasi avandi, ayebi ke ngai na koyemba boye na misiki boye, na kotenir na goga te, fo na corrompre bachroniqueur, bavandela nga, batyanga nazala na vivre, nazala na baactualité, nakotaka ata likambo etalinga te. Ozo comprendre? Y a pas match, y a pas photo. Tobeta masolo plein, tobeta masolo plein. Jo mo abeta stade matin va biso, mbula ebeta te, mais namoni na podium bato balobimi ti ye eza na podium, bato babimi na bango. Amati na podium na 18h, 18h30, 18h40, bato babimi na bango. Namona eza baimage eza te, bafoto eza, ayemba, mais stade eza vide ti. Yo ozomona zoba zoba wana, moto normal, zoba zoba ozotanga wana, aza fanatique ya orchestre moko auta sikoyo na orchestre auta, amona binaki batorti, bagalère, akatisa na ngambu, me azaka fa na kote kuna. Yo ozomona bato mibale bayokanaka te, mais bato nango bakomosangisa maloba mpo bacontredire Héritier. Stade oyo ezangisi bango te. Oh, basangani. Oh, yo ozomona bapopo na bango te, baokumisa oyo, azokumisa oyo elekaki. Zoba wana otanga wana, azokumisa stade ya mannequin na biso abetaki, ayemba, eta defilaki, aokumisa yango, azokumisa yango fort na kamwe. Bazoba mpe ya mannequin wana baokumisaka eno stade oyo ya moto kizengi otanga oyo, yango nde ezala bien koleka ya wata. Na guerre froide na motu te. Biso tozala na guerre, biso yomona, biso tozala na baguerre na bato. Biso bato babandaka biso, biso tozala korépliquer. Et puis nde bazala na bayebi ke nde babandeli ya kocombattre biso na stade, bayebaki badéclare eloko, badéclare déjà guerre. Eza froide te, la guerre est chaude. Habitants de Dallas, Texas et partout aux États-Unis. Saviez-vous que la saison des taxes est proche? Voici pour vous Oasis Group TX. Une équipe professionnelle en matière de taxes refund, que ce soit personnel ou business. Alors, n'hésitez pas de nous contacter sur les numéros suivants. Oasis Group, le professionnalisme et l'honnêteté, c'est notre culture. Oasis Group, professionnalisme et l'honnêteté, c'est notre culture. Très chers internautes, bonjour et bienvenue à ce énième numéro de votre émission Dieu les Stars, c'est bel et bien Dieu Mata. À la présentation, donc, la minute toujours c'est déjà dans abonné tout balandaka biso na Congo Source, donc vos likes, vos commentaires aujourd'hui, c'est absolument énormément plaisir parce que on reçoit pour vous l'une de vos stars préférées. Il s'agit là de Jerry Spear, Bombo de Madrid, l'un des attaquants de la team Wata, orchestre cher à héritier Watanabe, Goga Cosa Nostra, la Pulga. Donc, Nayinde Tomiram Kosola, actualité de l'air. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Romeo Azo Forum, derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Gérard Semboni, le DG, avec Abamba le cordon, à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre en bon à soin, à Yawili Moucheni, le sel et le véritable école mondiale, pourquoi pas aussi à Jojongo Naimen, t'es avantageuse, patron dans Salo Sikozali, mon vieux Chico Lubanda, des fois maître Rodrigue Matende Master Yaziz Alukusa, Shuna Chanel, la parisienne, moi c'est Nzambe, donc Romeo Fongola Solarge, tout cela déjà na Bombo de Madrid, Jerry Spear, donc à qui je dis bonjour et puis bonne année merveille. Bonne année, Dielo Mata. Bonne année na batutu bota la biso partout dans le monde entier. Bonne année na boss na ngai, patron na ngai, la Pulga, Cosa Nostra, Moto na Tembe, Héritier Watanabe, El Diablo, 007, Tour de contrôle. Donc, na pesi mbote sika talanga. Bonne année na ba fan tout, il y a la team Wata, ba Spiritas, ba Béret Rouge, les amis de Wata, quartier général. Donc, les deux anniversaires à moi, na ngai, Paris Biongo est né dans la Belgique. Donc, bon anniversaire mon fils. Et puis voilà quoi. Batutu balingaka Jerry Spear, Bonbon de Madrid, Kini Bopeto, l'homme de la caillotte, Pumba Beauté, ange autoritaire, tous ensemble. Ouais, joyeux anniversaire à toi notre fiston. Donc je pense que et Olega Malamu. Tokota déjà na masolo ndenge nini tokende déjà Bombo de Madrid betela biso nanu bilan 2022 pour na la team Wata Mobimba. Je pense que pour na yo bilan eza positif ou négatif, expliquez sur moi dimi. Ouais, 2022 en tout cas, d'abord na okumisa Nzambe et puis na remercier ba fanatique na biso parce que bazalaki wana pour na ko pousser, pour na ko tindika artiste parce que 2022 ezalaki deuxième année ya album na biso, mi-ange mi-démon et esali ba, c'est-à-dire ba exploit en fait. Tobeti vraiment ba concert ebele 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 ebele. Donc mpona kotanga yango, koprécise, fona tanga yango na papier parce que na motu ekozala te. Tobeti vraiment, totourne, tobeti partout, tokendaki Afrique, toke Europe, toke Asie. Donc torataki State, torata mpango ane oyo. Donc vraiment, franchement, 2022 bilan eza positif et merci beaucoup na boss na biso Héritier Watanabe. Na félicité ye, na bwakele ba fleur ebele parce que mosala oyo asali na 2022 ainsi que équipe mobimba ya la team, donc ba collègue tout, donc ba fleur ebele parce que franchement, en tout cas bilan eza positif. Ok, bilan eza positif. Tokota déjà mpe na actualité. Boutaki dernier concert bouti na Angola, bolivo baconcert na Angola kuna. Nayebi te baconcert, bafanatique na bino baspiritas oyo balandaki, bayambaki bino kuna na Angola. D'ailleurs ebete biso mwa moke, elekaki ndeni banduli bobeti na Angola? Ouais, Angola tobetaki concert moko avant to clôturer année na Stade des Martyrs, les concerts de l'histoire de la musique congolaise. Donc avant to clôturer na concert oyo eleki baalbum na actualité. Obeta lisolo. Avant to clôturer, tokendaki Angola. Après, pardon, après clôture ya neni ya année, tobandaki sikoyo année na Angola, na Luanda, na mboka ba Xavier Lopez, mboka Paulo Todilu, mboka ba Desika Bushcop, eleka mokeli ngenze, mboka ba Harmonie Lema, mama na Hardi. Donc tozalaki wana, tosepesaki bana Angola, mboka ya FCC Ben Wulile Gabonais na biso. Tokendaka na biso balwanda, namonaka nanga mpe nayokaka mpe sango ya FCC, mais Angola oyo na sentir ke ba Paulo dos Santos baza na makambo. En tout cas aza na makambo, guerrier deux fois te. Nayebisi yo, ngai natalaka bango kaka na mosika mpo ngai naza bombo. Ngai mpena mpo nandima, fo na sentir. Fo na nga nabwakaka n'importe comment te, mais nasantaki sikoyo mpe nake te FCC, nayokaka bango, nasante bango sikoyo na concert retour. Vraiment, batrésor Loyindula deux fois te, dollar ezalaki wana kosala baje te. Namona sere moko, Pamela Mayala, fille ya malette, eh, Junior B ya automatique. Donc nasantaki mpena ke Angola kitoko, bato bayambaki biso bien, ba Spiritas, ba Béret Rouge, les amis de Wata, Quartier Général, bayambaki biso bien. Angola ezalaki kitoko makasi. Toyei kaka na concert moko, tobetaki yango, fa tozonga mpo toya so na makambo mosusu ya kosala, ba faut tobouge susu. Donc tobandi ane susu, donc na boulot kaka quoi. Ok, merci beaucoup. Na boulot tozonga sikoyo. Avant Angola, donc ndenge olobi, concert du siècle oyo Héritier Watanabe abetaki, alivraki le 25 décembre 2022 dernier. Donc biso mpe tozalaki wana mpenza. D'ailleurs, ndenge nalobaka, félicitation na artiste, parce que nasantaki nde tobenga yango grand esprit ezalaki wana par rapport ya ndule, parce que malgré tumbula, malgré, mais Wata azalaki wana podium, abeti ndule, ti ndule evidaki. Donc je pense que musique biso yoka musique, c'était normal. Esprit biso na mwa moke avant concert wana, Bombo de Madrid, mwa kobanga ezalaki te, parce que Martyrs eza grand libulu. Mwa kobanga ezalaki te ti bokendaki bapréparatif nango na baAfrique du Sud, ti bozongaki, bozalaki interne, nayebi te, bapréparatif ti avant ndule wana, mwa kobanga ezalaki te? Bon, tokominimize Martyr te, mais biso toza préparé na baévénement mpo biso tobetaka, totalaka, bomona ye fikine, bomona ye tobetaki na tobeta na Kindu devant bamilliers de personnes, mais stade ezalaki eloko moko, fallait tokoma histoire. Yo moni, tokende kopréparer yango na Johannesburg, mboka ya Mohamed Moleka, le seigneur de la ville ya Charity. Donc tozalaki wana, mboka ba MP Daki Villa Bandra na Jobourg, topréparé concert. Toye le jour ya concert, tozalaki na Pullman po toyaki interné kuna, logé kuna, et tozalaki vraiment motivé. Après ya poto ya concert, tomoni mbula ebandi. Tozalaki na peur te, tozalaki na mwa stress, eh? Ya moni mbala liboso beta stade quand même, stade des Martyrs, mais mpona bato toyebaki ke tomesanaki dana bakobeta devant public ya minene, mpo tobeta na Kindu, nayebi yo. Donc c'était, tobeta na bafekino wana, yaki suka omoni. Donc mais stress kaka ya événement monene ya faut kopesa bana Kini eloko baozela, faut koyemba, faut spectacle, faut bamona, faut basentir, faut bayoka la musique intelligente. Moi, stress wana ezalaki et on a servi notre public et voilà. Donc la Pulga asalaki yango kaka nde ezalaka, nde amesana kosala. Parce que mpona bato balobaki, tozalaki wana déjà, lelo ebendaki concert na bino, ebendi makelele na internet ti sikoyo ezocontinue. Balobi ke stade de Martyr, bato babeta yango mpona plein. Alors Wata alobaki akobanda concert avant, akobeta lokola mwa deux concert moko, mais sikoyo bato balobi ndenge nini ekomaki ti ba 10 heures, ti ba 12 heures, ti ba 13 heures, stade ezalaki presque vide? Sikoyo bato balobiki, alors Wata aza kobeta concert, on dirait na défi ya moto abetaki avant ye. Déjà, défi, oui, tobetaka na défi, mais na défi ya biso moko. So tobeta na défi ya moto abetaki avant biso, mbe toyemba ye te, mpo avant biso stade bato bayemba ye te. Bayemba ye te nde? Ka défilé, moto aleki liboso, bamajorité nde batemi na nsima, baoningana kaka boye, bazongiseli baréponse. Ye aleki liboso, abeta, change bilamba, azongisi, abetaka badéfilé, koyemba ezalaki te. Donc tobetaki na défi ya motu te, biso toyaki koyembela public na biso. Effectivement, tobetaki concert un certain 25 décembre, jour à Noël, et etumbaki mpe dimanche Noël yango. Du coup bato fo baki baprière nanu, après baye stade. Déjà moi, nga ata bagroupe ebele ya batala team ya team Wata, bafan, bato ebele bayaki no kuna banzela, timbula ebandi, misusu kutu bakangami na biso to na Transco, balobi misu, balobi bato esprit de vie, bato bachangu, bato badelvo et tout, tu vois. Et la Pulga cause nous osaki de après mbula eza catastrophe naturelle, eza eloko moko toreproche yango motu te, moto akana yango te. Grand po te babe teke mbula ebeta jour yango. Natali bacamp ya bachroniqueur mosusu, parce que Dielo Mata moi na accordé interview, crois moi frère, nakoki accordé motu to interview te, parce que namoni presse ekomi kosala soni ya musique na biso. Presse ondike bazoba baleki bato mayele na ebele na presse na biso, c'est-à-dire baparvenu bakomi ebele. Bato moko bauti alamuki kaka boye, akomi osala bon présenter émission. Omona, pire encore, omona un garçon qui parle bien français mais aza zoba. Ozomona mpe na français na aloba, abimisaki bozoba na ye, mais avandi awamibenga mpe chroniqueur. Franchement, natali baanalyse ya bato mosusu, namonaki eki bozoba pene ezomonana boye na miso ya bato. Stade wana, nakoyebisa yo, lelo oyo eleki na baalbum oyo ebimi. Oh, eleki na baalbum? Oh. Mais ozomona journaliste moko bafutaki pa musicien moko boye mpo alobelaka musicien wana, mpo akotisaka musicien wana na baactualité tout. Ata musicien wana aza na ye te, ye faut mosala bapesa bango seka lisolo mo ebetami na Congo, ye faut kotisa kombo na nga mpo nazala kaka musicien na bango abimisi album. Ozomaka journaliste bafutaki mpo na mission wana, mais avandi na TV mpo alobaka mamba concert, donc abosani na album na bango. Ozomona journaliste moko abala na famille ya musicien, album na bango ebimi, mais aosala badirect na nkombo Héritier kaka. Nayebi te, soni te, aza l'aise, aosala analyse, azosala badirect kaka nkombo ya Wata. Frère, concert wana, yo moko outi oloba ngo, ti lelo eza na actualité, parce que eza concert, c'est na année 2022, concert eleki concert wana na Stade de Martyr eza te. Ah, mais bango de Madrid babi soki loma totika bomba aloba bongo, seke ozokoteli bato. Balobi lelo ke bobetaki concert wana mpo boluka bocontre Stade de Martyr oyo Fally abetaki, mais Fally asali plein koleka bino. Bino bokomi nano na niveau te ya kose comparer na Fally, faut bobeta nanu na bosali baprinte oyo Fally asali te. Te, frère, bato baoloba bango bongo te ke otika bango te. Bato bazomona neti bino bozokima réalité, bozobima libanda ya réalité mpona kosepelisa jo moko boye. Ozo comprendre, jo ngo mpesa avandi, ayebi ke ngai na koyemba boye na misiki boye, na kotenir nagoga te, faut na corrompre bachroniqueur, bavandela nga, batyanga nazala na vivre, nazala na baactualité, nakotaka ata likambo etalinga te. Ozo comprendre, y a pas match, y a pas photo. Tobeta masolo plein, tobeta masolo plein. Jo mo abeta Stade de Martyr va biso mbula ebeta te, mais namoni na podium bato babimi ti ye eza na podium, bato babimi na bango. Amati na podium na 18 h, 18 h 30, 18 h 40, bato babimi na bango. Namona eza baimage eza te, bafoto eza, ayemba, mais stade eza vide ti mbula ebeta te, ezalaka mpe jour ya Noël te. Ozo comprendre, boye wana mpe bazoba bachroniqueur oyo ye afutaka, oyo bango bafutaka, oyo bavandela bango bizengi ya bongo, bavandaka ti basala baanalyse, basala yango analyse te. Namona bamusicien mosusu bazalaka akebeta na Braza, asali piaka na Gabon, namona bapiaka. Ozo comprendre, bamusicien mosusu ndeka mbula ebete bongo na stade, yanga abeta su te, anga bango oyemba, anga banga. Ozo comprendre, anga abeta su te, amoni mbula ebeta na Kini journée wana, ebeta partout sauf na stade. Ozo comprendre, concert moko biso moni biso toza touti Wenge, touti pa le roi de la forêt Dadi, toza na idéologie wana. Mwana mba alelaka te, biso olelaka te, mais niveau tozala combattu pour na concert à Stade de Martyr na biso, tu n'as pas idée. Yo mo biso nga biso mo tovanda manga mo na vanda na bi, ah, comment bato bakokombattre moninga na bango musicien boye, babangaki ti na niveau ya kosakana te. Nayebi so na niveau ya kosakana te, nakoki kobeta yango toza na temps te ya kopesa bango mpifo, topesa bango gaz, tobeta masolo basalaki awa. Nga Géri Spire Bonbon de Madrid, nde navandi boye, nayebi ke baza bangaka makasi, babanga Héritier makasi makasi. Parce que heure olobi babanga Héritier makasi, tokoloba mpe côté mpe ya clan Wenge, parce que tosantaki mpe heure mo tomonaki Trésor Congolo mpe asalaki badire moko boye neti kaka epa Wata, abike no babengai dernier fils bango mo batala mambo basali Ferre Gola ndako corrige mambo ya stade wana. Yo ozomona zoba zoba wana, moto normal, zoba zoba ozotanga wana, aza fanatique ya orchestre moko auta sikoyo na orchestre auta, amona benaki batorti bagalère. Akatisa na ngambu, mais azaka fa na kote kuna. Yo ozomona bato mibale bayokanaka te, mais bato nango bakomosangisa maloba mpo bacontredire Héritier. Stade oyo esangisi bango te. Oh, basangani. Oh, yo ozomona bapropos na bango te, baokumisa oyo azokumisa oyo elekaki. Zoba wana otanga wana azokumisa stade ya mannequin na biso abetaki, ayemba eta defilaki, aokumisa yango, azokumisa yango fort na kamwe. Bazoba mpe ya mannequin wana baokumisaka no stade oyo ya moto kizengi otanga oyo, yango nde ezala bien koleka ya Wata. Omoi kose soutenir bato baloba bayokanaka te kaka mpona contredire la poluka bobanga motu tina niveau wana. C'est que na minute tokende mena molai te. Donc c'est que Bombo de Madrid, c'est que na minute oyo la Pulga, guerre froide eza entre la Pulga, Ferre Gola na Fally. Toza na guerre froide na motu te. Biso tozala na guerre, biso yomona, biso tozala na baguerre na bato. Biso bato babandaka biso tozala korépliquer. Et puis nde bazala na bayebi ke nde babandeli ya kocombattre biso na stade, bayebaki badéclare eloko, badéclare déjà guerre. Eza froide te, la guerre est chaude. Elle est chaude. Ndenge tofandi boye, totalanaka, toyebani. Et puis guerre yango mo basala yango ya baje mo te, basangani, bayokani mpona ka bacontredire stade na biso, bacontre moto na tembe, Cosa Nostra, l'homme du moment. Sikoyo nde bayokani bongo, po biso nde toya boye, totalaka bavie na biso ya Wenge, totalaka na respect le Quadra Koraman Mopao, totalaka bavie na biso bamonstre d'amour, bavie na biso baredi Amis et tout. Bato tomonaka batalaka biso, batikali babangaka biso mabe, bayebi guerre froide eza te, la guerre est chaude. Comprendre, badéclare guerre na biso, mais bayebiki bana babali te, bana babali te, bakoka te, bakoka te, bana babali te. Nde baza wana, baza na devoir moko mpo tokoti 2023, tobimisa so baalbum. Ozomona te ke disque, badisque ebimi awa, badisque ebimi awa. Moto otanga wana zobazoba, ototanga komoni wana orchestre moko ebimisa ya disque te. Suite nango nayebaka te ti lelo, ti lelo. Natanga nzembo moko te, nayokaka ke nzembo nayokaka yango te na banzela tusa. Nde tomona bagombe na gombe, baraqueur, balakayote, disque tobima awa na badesu décembre, album moko ebimi na décembre, nazoyoka kutu te. Eza kaka ekomi kaka nayoka mwa omona mwana mwasi to fanatique orchestre mo boye, basali bamosala système moko, bakata banzembo, akati nzembo, bamuti nzembo, batindeli yango bango na bango, bamoyemba kaka parti wana. Po esalaki so tindi nzembo ebanda ndeni, ayebi te nini. So avali kote mo nzembo yango ebandi, so bateki nzembo yango wana. So ekomi kote na batindaki, abi ah, yango oyo, ah, nzembo yango oyo. Mais na réseaux sociaux babizwaka neti album ezobeta lelo oyo. Réalité eza mosusu, réalité eza mosusu. Bamosusu balinga babeta stade na bulke. So nabeti stade te, moko natikali nsima, nzoko tikala nsima kala. Mais yo ere olobi bongo, siko tokokende ngo malemi malemi. Bombo de Madrid, babi toyambaki l'autre fois, excuse nga naloba no, parce que toyambi yo bana nini, bacommunicateur, soit bato balobela mpe Ferre Gola, balobi ke bango stade bakobeta, bakoyokisa Wenge soni te, parce que bango nde baza na bafanatique koleka bino. Donc yango wana baye kobeta le 24 juin wana, bato bakosentir bakobeta yango ata deux fois. Bazoka ata soni te, baza bafati bana kala wana babeta stade yango te. Poani biso ndeko na biso ya mannequin oyo asalaki stade avant biso, oyo kodéfiler na stade avant biso toya koyemba, ndeko na biso ya mannequin anonsaka stade na ne soki 2000 combien, nabetango te. Oyebikaka nilango, oyebaka. Babi bandila parce que bapesaka ya bagestionnaire, bapesaka ye chance ya kobeta te. Kana yo papa, tika fayaki azela po atalaki biso toza moni Goga la Pulga, Héritier. Dommage mpona bacongolais, bandimaka motu zo aza te, bokondimaka ye, mais biso tokoboya bondima ye mpe kaka botikala kaka bongo, mpo bondimaki na bapalais na bakuzu, bozo kondime na TV te, mpo bokasa esopa bino bapetit musicien. Boza bapetit musicien, bokotikala bapetit musicien en esprit na makambo tu ntina boulot. Noko oyo, noko na biso, ndeko na biso adefilaki na stade ya défi, asalaki défilé de mode na stade wana. Mpo abeta stade na ya mibale, esengaki tomona bafoto badadju ecircula. Dadju aza na aéroport, okendaki kini mpona concert, basala bapub na bakomba bato. Ozo comprendre? Basala bato mosusu bayaka na buluke, bamona Daju, bamona Daju te. Baebenga bamusicien mosusu, namona bamusicien mosusu ya pays africain bayawa. Ozo comprendre? Basala concert mo neti basala bapub na komba bato. Yo oza star, biso tobeta concert, osomona tobengisi, tobike mutu boya koya, tosala publicité biso moko. Ozo comprendre? Bato balobi ke babeta stade, bayokisa Wenge soni te, mpo baza bafanatike ebele. Fanda na yo, babanda koyosa Wenge soni kala, batikela bango guerre, bitumba babundaka na jo ya mannequin. Jo ya mannequin agana gana nde kaka bango, agana nde kaka bango ti biso toyei kolongola yango le 20, le 18 janvier, oh. Le 18 décembre na 2020, mi-ange mi-démon ebimi nzela mona album ya jo wana ta alala ti lelo atikala. Bango bapola papa. Eh, bango bapolaka na ya forfait, na ya tombe na. Donc bapola tellement yo bawenge eza fier na bango lelo. Wenge elemba bango, bapola, bapola. Soki Wata te, soki Wata te, soki Wata te, nga nayebi yango te. Yo bosani okala mingi te, ya kala mingi te, le 18 décembre 2020 ti tobimisa mi-ange mi-démon. Jo na bango ya mannequin kaka oyo atiaka bandeko ya bino, bachroniqueur mosusu ya bazoba, babimisi neti ya star fort. Bachroniqueur mosusu baloba ba n'importe quoi. Héritier abimisi album lelo, tokotalaka sort na ye. Album ya jo wana lelo nayoka yango te, oyo ebima le 18 décembre. Lelo mi-ange mi-démon ti lelo, boboya bonima na bajalousie boza nango, bomonake réalité eza wana. Lelo mi-ange mi-démon ti sikoyo, soki otia yango na nzela, otie na car, osanti mpenake l'album du siècle. Ocomprendre? Bino ntango bozobake no, tokoyosa Wenge soni te. Basoni boyokisa Wenge, boyebi depuis bobanda guerre na ndeko na biso ya mannequin, moto ayembaka ne te, aya nde mannequin maganaka bino. Bino boza bagrand chanteur, moto ayembaka ate azogane bino. Aganya bango, abeta bango ya kovanda, ya kolala, ya kotelema na biso. Donc somo sikoyo lelo bozoya, ok, stade eza wana, totindika yango mpe tokomisa yango dali kuna bakota ya bayaka wenza bayaka, bozongisa yango sikoyo, totala eza wana. Bango tomoni Goga aobeta déjà na abeta le 27 août, le 27 août pour la deuxième fois. Bango soki babeta yango, bango mpe babi, bango mpe le 24 juin ava bino seke défi mosusu eza su na nsima. Te. Po babi bango déjà baka na moto ayembaka numéro 1 ya koyemba na bamusicien congolais par bavie. Tika tovanda na biso, tika tovanda, tika okotisa masolo ya bapetit musicien bongo awa. Oyo bombo, tika pesa bato baactualité te. O bombo ane oyo nauti mikili, nayaki na Madrid, moto akota entraînement Real de Madrid. Ozo comprendre? Donc bamusicien na bango baoreva yango, baoreva yango nanu, baoreva yango nanu. Tika ko, tika papa, tika tokotisa masolo na bango te. Bapetit musicien makasi ndonde baza wana, bapetit musicien yango moni susu oyo bafutaka, balobelaka bango na bango mpe bana bango. Eh, bozomona teke musique ebebi, musique ebebi ya sérieux frère. Tokoloba ngo kaka boye neti blague, mais musique ebebi ya Wenge ezalaka boye te. Bawenge to biso tomona baguerre ya Wenge, mais ezalaka boye te. Musique ebebi, musique ekomi fo. Ah, telefone nanga eza kokangama, nanga alakisa page moko esalaki eloko moko boye. Elobi soki ekomi, soki musicien na musicien baswani, ekomi kaka bachroniqueur. Oh, yo nini? Musicien osala na musicien, ngai nayebi ke journaliste chroniqueur aza censé ozala au milieu, na katikati. Ozomona mpena ke soki musicien oyo atire oyo, presse ekabwani. Baoyo bazwa mbongo kote oyo bakoteli mu na bango, oyo bazwa mbongo kote oyo bakoteli mu na bango. Sikoyo biso sikoyo toyaka na ba Rachel Futa amono eboya sali te, biso toyaka na banzembo. Bino bwaka na banzembo bomeselaka yonso nde babengaka o lelo, babikala mingi mpe te. Chemin de la gloire ezoya. Donc mais sikoyo tosavoure neti nini? Parce que babi album ezosila te ti lelo ezali. Tomonaki baconcert, tomona ndenge public erépondaka na babiloko na bino. Nayebi te sikoyo na minute oyo tosavoure neti nini, la cayote kaka. J'ai contemplé ta beauté. Bon, omoni sikoyo bien yango eza nini? Biso, excusez, nana mwa kosukosu. Biso bien na biso eza nini? Tobeta mpena ndule ndenge mpena format ndule ya Wenge ezalaka. Question toye na concession na bino, natindiki mpena j'ai contemplé ta beauté, je suis rempli de joie. Bakulutu baloba boye, so natindika bakulutu baloba boye, public faut eyemba na nga, bato bayebi vocal. Namona bamisia mosusu oya boye, oh, ngamu nayemba nze vocal oyo, ngamu nayemba ngo ti, ngamu nayemba vocal oyo boye. Sadi bayokaka ye kaka, bayebi te ke ya ye. Mais soki oye concert à la team, ah, motema pasi, réputation obebisi, nasomba wapi? Soki atieka boye, public ezongisa évangile ezali. Ozo comprendre? So otie ba licencié que je suis, bato bazoyemba. Ozo comprendre? Donc biso tobeta musique na format ya Wenge mpe na ndenge ndula esengaka. Donc bato sikoyo bakomi kofalsifier makambo, bato bakomi kotricher, baotricher trop, bakomi tricher na presse, bakomosala trafic na réseaux sociaux. Or biso toza na terrain, toza na réalité. Comprendre, chemin de la gloire ezoya, moi to dévoile eza te, mais bato bakoyoka. Olaka année oyo. Année oyo ti bato bakoyoka ya na biso oyo, baarmement ezali, babale eza ebele po toasiki na baarmement na biso. Toyoki bato bazosala baje, bazosala baje na bango, basali na badisques, babimisi bimisi, toyoki bango. Mais chemin de la gloire ezoya, moto na tembe, la poule ya Cosa Nostra. Boss na ngai nalongo na balunettes oyo, quand prêtre Héritier Watanabe, ah, merci beaucoup prêtre. Ntango nazoyoka banzembo toza nango na chemin de la gloire, ah, mais c'est normal babanga, c'est normal babangaka ye. Faut bobanga et puis bokobanga pendant longtemps mpo toza na Mais ce que ozomona teke la Pulga lelo, la Pulga mwa guerre eza mwa trop, la Pulga na Ferre, la Pulga na Fally, la Pulga susu. To dernièrement mpe babeuti obeta ku bandula mo neti bafara fara eyindelaki bino kuna na Fabrigas Maestro. Bon, omoni sikoyo succès na biso mpe eza baproblème. Ozo comprendre? Ozomona ti ntango otangaka, motangela biso bato ti tobimisa album na biso Mi Ange Mi Démon, tomona totangaka, totumbola bato, rien. Bato bazokoka kosupporter succès na biso te. Or biso tosupporta basuccès ya bato mosusu banda kosala mpe avant biso, avant tolinga bango na lizita. Eloba masa nanga ambulance, tobanda kosoutenir bango, tozosupporter mpe succès na bango, baosupporter tande okomotanga bango ebele kaka po contre biso. Baomoya oyo toza problème na motu te, babangaka, bazobanga ndeko nango. Ntangi ya lokwa neti olobi nanga ke yo Dielo Mata obundana Martin Bakole oyo mais champion boxe, bato baondimo ye sikoyo aloka neti yo te. Wata sikoyo aloka Martin Bakole oyo neti te, babundaki ndeni. Donc neti yo boso obeti Martin Bakole likofi, amonaka bato bamonaka, ah, jo azoluka liwa, tozongisa ye te. Jo na otanga wana poids mouche, tobundani no ndeni, ata abeti likofi, tozongisa te. Bazotake Fabrigas poids mouche. Oh, azoluka liwa na bien nde oza na kilo betaka Martin Bakole likofi na bato bazala baba te, kosimba te, kotoucher te, kotoucher te, oboma ye. Oza comprendre? Donc ata yo moko tika, tika bato badembela succès. Wata nde makambo e, Goga nde makambo e, bango nyonso baodiembela, tika badiembela, faut badiembela, eza normal, eza normal. Biso toza vouloir bato te bodembela, mais boza na langage ya bien, boloba, bokosa public te, bokosa mokili te, bokosa mokili te, parce que lokuta eza trop, hein. Na musique congolaise lokuta eza makasi, mais c'est bon, tocomprendre bino, tocomprendre ndenge bozobangelela biso na degré bobangelela biso wana, toza na bino mpe kaka boye. Po sikoyo ekóma mpena ke tokutani sikoyo kote mona kwa moko, boyoki mpena ke gemo elekaki, tokomi tosenge tobeta mosusu na parquet. Wana ekomi jeu ya bagarre. Ekóma bongo, mais ntango booleka na télévision mpo boprovoquer bato, mais bozala mpe préparé te, bozala prêt. Po neti ngai nafandi boye, nana bato bandenge tu. Ngai na bato bandenge tu, moni bandenge tu, nazala na bango. Siko ti bozoya botumbola bato boye, ese boza préparé? Tokokutana na banzela, tokoyebana basolo, basango mpe ekoyaka na presse, ouais. Ouais, ça va, toshite no malemi malemi, mais tongaki avant totuna question suka, bapréférera mingi mingi so toyambi Bambo de Madrid, toyoka kaka mwa ntwaka, esalaka bien parce que voix esalaka bien quoi. Si, si. Mwene nanga kopriver nga te, love na yo ye, c'est ma seule raison de vivre te nda ye, tikanga na protéger mokolo eloko nayebaka valeur eloko na ye tede te perdre dans ma vie. Lise Pedro en chantant, en dansant, petite sœur propre oyo nzembo ya tete ndai wapi fololo rosa, ah, fololo pesanga fololo rosa ye oza na kayote, Toza na banzembo eleki ebele, banzembo eleki ebele ya kitoko. Mais sikoyo question suka totuna yo, parce que bato balobaki Lomata azodéranger Bambo de Madrid, apanzaka ato nini, mais eza babiloko oyo mpe biso tomoni wana bainternet lelo, babi Héritier Watanabe l'autre fois azalaki dernier fils ya Wenge. Nayebi te nabenga l'autre fois obeti lelo aza dernier fils ya Wenge, parce que tolandi JB auti olobaki dernier fils ya Wenge c'est Ferre Gola, connu de tous. Nayebi te bino ataki basoldat baguerrier bwaka pembeni ya Cosa Nostra, yo koloba nini? Nakoyebi selo moko di Elomata yango, bato baza na mambo basala te. Bato ole bayemba, ole bakende bastudio, basala bato boulot ya bien. Bato baza kaka réseaux sociaux, baoluka eloko nini komona biso kotaki yapi e ah mokolo atangi biso badiembeli wana baza wana mikolo. Okababika bango bazongi à la raison, bazongisi bango à la raison. Album ebima, esala eloko te, babeta baconcert te, baa na concert te, babengisaka bango te, baa na production na babengisa bango, producteur babengisa bino bakotani, baa na concert te, baa na sortie te, rep na rep, bazalaka réseaux sociaux oyo babengi biso dernier fils. Watanabe, Cosa Nostra, la Polga, moto na tembe, l'homme qui fait peur, avandani kaka ye, avandaka na ye kaka boye, komba dernier fils na moto oyo, na moto oyo aodembela mpe ke yo mokolo abenga dernier fils, dernier fils ye moko mpe bayebi ke kombo wana eza yango ya Goga. Oh, oyo bakombo eza ya Goga nde nini? Ye moko ando abenga mpe bango, bando abenga mpe Goga. Kombo wana banda kala babenga yango ya Goga. Baémission eza te, baarchive eza te. Papa Chéri aza mayele, aza mayele, amoni mpe ke batie moto, moto akomi makamaka trop, akomi makamaka trop. Yaloka neti ye mpo oyebi ke komona eza nango die, me babengi yo Géri. Ye moko ayebi ke année dernier fils te, ye mo ayebi na ye. Mokolo akosi. Plaisir te, asali ye plaisir. Papa Chéri asali ye plaisir. Omoni yeso moto akoya mpe kose suicider. Dernier fils. Makambo wata azosala, ndenge azokende bongo, tour de contrôle, azo tour de contrôle po bapesaka kombo moko, bapesaki de kombo période wana, dernier fils, tour de contrôle. Ko dernier fils ya kombo ezalaka banda kala, mais bon, baoyela yango bon tour de contrôle. Moto oyo le roi de la forêt apesa ye, ye akomata siko tour nini? Nzambe balukeli tour mo bapesa ye, kasi mpo esali mpe bien niveau ya jalousie. Sikoyo mokolo Sultani, papa Chéri, balle de match, suka na disque, atali kaka, ah, mwana oyo niveau totika ye bongo ako se suicide, tozongisa ye dernier fils. Bapesi yo koma moto osepela mpe. Mais sikoyo oyo elobi bongo bike, bato ebele baseki na bapale esika bazali, bato ebele bacomprendre déjà place otele. Mais question soki eza nango sans polémique, est ce que jour bobetaka le 25, nayebi ke wana etali administration mingimingi, mais yo mpo ozala informé parce que oza ofaire partie na entreprise, tomoni awa bakolo bashe, tomoni baréseaux sociaux bakomelaki gestionnaire Stade de Martyr 15 000 balles na bango mpona bashe oyo elekaki na concert le 25. Alors le 25 kaka bino bato bobetaki, yo nangi nayeba boluwaki to bokende nano na ndenge ya mwa niongo, parce que baréclame déjà. Ese biso to bamasa na bango, tosala bango bagenre oluwani biloko bizenga pampamba wana, bato babangaka bangaka bongo. Banda obanga nini? Ka concert yango se eleki nango te. Banda obanga nini? Concert se eleki nango. Ese biso toki na faire na bango. Biso tobeta na stade. Vous comprenez? Jumo oyo wana ndako na ya bi bon, namoni kiti ya stade ebukani, nasala mwa 5 kiti, nabongisa ba 5 kiti ya stade. Donc te nde toyebita stade bongo, toza na compte na jo, nabongisa 5 kiti ya stade. Ya na sens. Balobaki tolobaki nsima na bango to badoche wana ebetamaki jour wana, babalanciaga prêtre abetaki jour wana, forme ebetamaki, ezalaki bato wana chez bango. Baloba ata bongo, biso toye tolouer stade, tobeteli na biloko tokuti na stade. Yozoyela biso basans esprit bongo, baesprit bamomi bongo, bato bana baesprit banzele bongo. Yozo kolanda biloko wana te na biso ke baza na actualité te. Yo orchestre nde na actualité, bakotaka na bato ya bato te. Soit disant star aza na musicien moko ta bien, aza na musicien ayebani te, baza na makambo te. Mais olobi bongo, babi totiko ndeni parce que toshiti bamusicien bayebani te, bamusicien bayebani basala bavoko bavoyageaka mambo ebelebele. Bamusicien na ye bayebani te, soit disant star, bamusicien bayebani te. Bamajorete wana babina, baninganaka so manakele bango, aoningana liboso na poto, baoningana na nsima. Oyo oloba bongo, babikeba bambasi bakoyelo bajunior baza wana. Bayuma te. Ah, oyo bonbon de Madrid, ibango mo bakobanga nanu to na carrière moko te, to ndenge moko te. Oh, yo otangelanga bana bamusicien na bino bayembaka bamajorete. Oh, osomona concert na bango moko boye, bazocommercialiser nde biso tobetaka, nde tobeta baconcert. Nde omona tobeti concert na Côte d'Ivoire, na Palais de Congrès, concert anti lelo bato batiaka na babar. Soki omona concert Héritier eshowbiz, omona ngo na babar te. So omona concert na bango moko ezobeta beta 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 babar, bana concert. Oh, yo tia bato oka bavoyage, bakenda ye Braza, concert babetaka, omona mona yango na bako. So omona yango, bato batikaka baempreinte te, baya eloko te. So omona babeti concert, misala ekasali vocal liboso, bato batelemi nde biso te. Otala fikini te. Oh, oyambi Bonbon de Madrid, oyambi Bonbon, otalaki Atlantique te, otalaki concert na bete bete na Angola te. Soki na tie boye, public ezoyemba na nga ti oyo otangelanga bana moko boye, bamajorete batelemaka, baningana ningana. Toza na carrière moko te, tosalaka makambo ndenge moko te, totoa ndenge moko te. Naoyebi biso eloko moko, naoyebi biso eloko moko, frère na ngai: éviter kokota na liste ya bajo oyo bachroniqueur oyo bayebisaka bango so boyambi Bonbon de Madrid to boyambi motu moko boye ya la team, kotisa kombo na biso, kota masolo na biso. Bafaux musicien bongo, bato baa na carrière te, bafaux chanteur. Orchestre ma bato tout elonga bien eza te, orchestre ma bato tout elonga bien eza te. Bavilain baza na baforme mabe, baza badéformé neti bato moko. Tika ko, papa. Merci beaucoup. Je pense que tout vraiment na suka na Bonbon de Madrid. Je respire l'un des attaquants de la team Wata de Cosa Nostra, Héritier Watanabe. Na évité mot de la fin par rapport à entretien à lelo, par rapport à ba fanatique tout au balingaka o bazolando na minute et puis ba mbote na bato balandi yo par rapport à émission na biso lelo quoi. Nakopesa bafélicitation na bafanatike, baspiritas, bafan oyo baka mayele. Eza rare omona bafan mais bamayele. Bafana bazoba baza ebele ke, c'est-à-dire omona mpenake mpo namona bafanatike mosusu ake na page ya musicien mosusu, akuti ntango tu président bina file, napesi ye mbote, masa na ngai, ayebisa avai na oseka na ye, ya komofinga na page na yo te. Bafana bazoba baza ebele. Fanatique Héritier Watanabe, spiritas to béret rouge, po afinga c'est que bino arépondre na insulte ya mutu ya bandaka bango, babandaka te. Intelligence, bata mayele, ozo comprendre. Napesi bango mbote ya trop, nalingaka bino ya trop, bafan na la team, les gens intelligents. Deux fois te lokola artiste na bino bolingaka, Héritier Watanabe. Donc année 2023 yango oyo, babonani na bino encore une fois. Makambo ebandi, tokosala koleka 2022, po biso tolobaka to te, biso bulo nde bokobanga pendant longtemps. Babangi, bayuma, basans esprit, banzele, bapetit musicien, bafaux musicien, toza na bino mayele. Ane oyo tobandi yango na loboko ya Nzambe. Tokocontinue yango boye. Napesi mbote na vie na ngai Georges Ndombasi, le PDG, mon vieux Michael Luvuvamu, napesi yo mbote ya trop, hein? Glodi Kuma Kuma se Papa Confort, Joel Yaiswa, bato na nga bato ebele baoyo ya ngai ya motema boyebi. Trésor Mbombo Kawa ya Paris t'appartient, Trésor Mbombo, yo oyebi. Bokuta Pongo Bandal ekoya te. Bato balingaka boza ebele, hein? Partout na monde entier boza ebele, nalingaka bino ya trop. Temuk Omergine Ome, napesi yo mbote ya trop, hein? Beni Masimango, boza ebele. 1000 euros molatisi ya mboka Adi Papouche Shikito le boss Poubelle ya Istanbul, hein? Masa na ngai, napesi yo mbote. Donc voilà quoi, toza ensemble. Ok, merci beaucoup. Donc, je pense que c'était là Bombo de Madrid. Je respire l'un des attaquants de la team Wata. Je pense que cet entretien a fait énormément plaisir. Na batu tout balandi biso na Congo Source rende to bisaka bino vos likes, vos commentaires et ça fait énormément plaisir. Bobo sanate bo s'abonner massivement parce que ici actualité oblige. Un grand merci à Romeo Azako Forum au four et au moulin derrière la caméra. Là, je pense directement à Gérard Semboni, notre DG, Hervé Kabamba les cordons, Bruno Lubika l'argent propre, Chico Lubanda deux fois maître, ya Simon Bidi, Izika Chenasalo Sikozali, Rodrigue Matende Master, pourquoi pour ça Guillaume Melonga, un très bon monsieur, Junior Chitea depuis Durban, batu tout balingara Dieu le mata, batu tout balandi biso. Je pense que un grand merci à vous, on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.